Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adassa Chou de mon cœur Oye. Tozo bondela bino babakuku na badassa chou, bosepelaka na musala ya Adassa Temo TV, bosotaka ba publicité te. Osepelaka na nga kosote publicité te. Oza vrai Abakuku kosote publicité te. Lelo toyeli bino Mimi Kabongo, fille de ouf. Leki ya bato ya yaya na ye donc eza ya koyinda aye kosenga sila bisala pese ba solution ya réussite donc bino moko boyoka na koloba mingi te boyoka makambo mimi kabongo alobi bopartage filme na biso boyoka mimi otikoni nga na oluka nga nazoluka nazalaka na respect oyebisanga ke mwasi fo batela ndako yaya nga natambolaka na voiture prière ndako la mosusu tokei na biso na fifi restaurant camarade na nga ekomaka mwasi mwana nga na yo yaya okoki imagine serge amemanga restaurant mpo akitisa nga mpo ahumilie nga yasila babengi bango ka bamatamata place eh? bapanza nde boye bana nyoka yaya oyebi ke papa serge okutana bamatamata tokutani na bango soki 3 soki bango baobenga bango mwana soso doda yo moko bango baotala te bango ezala bango banda na porte ti bafi wana baye bafandi po bango babenga bango mikolo dodoles vie de do oh. oswana bango liboso te so omoni bango liboso ozwi bango normal mais so okei na vie de do kao technique do serge seka amona ye vie de do oh, mais soki amoni bango na vie de do okoya okende esila esprit emoni mpe bakokuya bakokende lisusu nini mais vie de do wana eza matata eza bamontagne ya bakilimanjaro eza wana bahimalaya eza wana na bavie de do badodoles wana otala te yango wana yango ngai nayebisa omoni ere moko obimi ngai bafille wana namoni esika babengi bato baserva te limite Serge asali banda banzi otala oyo nani otala bango biso basi kutu otala bango bafi ya pression oka bango na badodoles basolaka na vie de do basolaka tala il est encore grand temps pourquoi serge nano badodi ye te donc akende deya kidiba wana eza mise en garde ya sila na obenga serge boye na restaurant oyebi kande otalo te serge akotala yo serge akei akotala yo te bafiona bana pression na kanda na ese sort mimi siko to yo osvanda na pa serge ko yango oleki nango bunga air moko natalaka yo mimi mikolo oyo mibali bazopanike kaka bavide do vibration ye ezopanike kaka bavide vitesse ozotambola oyo tozokoma nango na baandroid android ekomi na vide do yango moi badodeles baokani bamarché ah bon? yo momonaka teke ntango obanu serge ye aza na devi devant na derrière serge akanga kote nyonso soki ntango bozalaka na yo momona ntango bolala kozwaka pema asme te yo mwa eloko moko ya moke ye azokanga yo deja bo azozwa espace nyonso ya mbeto nyonso ntango omona bavide do wana aopanike yo omona bandako nyonso te bato nde bakomi na systeme ya plasma te yebisa moto nyonso alingi tv ya monene amona lokola aza kati ya tv eh. serge mama akomi faut tochange eh, bon biloko wana ezokende ntina bato eh? nga na yo toyebani toza na biso ba 14 pouce nga na yo toza ba 14 pouce nga na nga olinga tia na ndako ne 14 pouce ebele villa monene oza na ngo wana oye na bapaya 14 pouce bato nyonso baluka batia pusa na bona tala te pusa na tala boye te tv nini eza elengi 14 pouce nga na toza ba plasma 14 pouce ba vie de dieu wana badodoleso bango ba 65 pouce matati likolo yo nani okotala bango te yo mobali nini okoresiste bango te bango so bamemi mwana na mokongo mwana kovanda lokola kiti eza na mokongo moko azalaki na lokola cheval me biso ngai na mwana akolinga na mokongo te me bakolelaka ah, mpo moselulu azokita kaka 14 pouce eh, mwana esika ya kovanda eza te aza na pui moko te me bakolela to meme na mokongo place nasala nini kasi ya nanga nasala nini batechnike okomi na biso soki te olinga bayebisa bino nga aleki na ngai nga okende batechnike ebele komi na bisasa yo oza na libala ngai naza nga na libala te biso tokobatela nde yo mpo mwa sans frais ezali mwa esika ya kobima yo kasi ngai ozali na mobali ya malonga oyoka ngai nazokoka ata kokota na porte na yo te mpo basi wana na ngai na fabrike olinga omona ata nzela na yo kokota te eh, ngai nake na ngai natiki bote nini ngai na te ngai na o mama bino bolingi babongisela bino bavi na bino na ngai yo boyambanga na quartier bien eh, boyambanga bien koyamba na quartier eza ndenge nini bongo koyamba na quartier eza likambo na mama malamu osala mpo na wana bino moko bomoni mimi kabongo donc babanda na sila ya kala bomona mimi kabongo ndenge aza na ndenge aza lelo donc baza baleki. Aza leki par rapport ya Sila, mais aza mutu oyo bavandi na ye bien. Mimi Kabongo azalaka respect envers yaya na ye. Baza ba, ba près près, mais azalaka respect envers yaya na ye. Yango eloko tosengaka ba comédien, guerre eza ya yo te, kokota yango te. Zala bien na yaya na yo, zala bien na Sila. Ntango oza bien na Sila, babakuku bakoya, bakosabone. Zala au milieu du village. Mais soki okomi ke ozwi parti pris, moye biso toya na biso na chaîne na bino eza tofingi Sila, toyeli yo. Donc yango tozosenga na babakuku nyonso, s'il vous plaît les abakuku, tocontinue na mouvement, tocontinue kopartage film na biso. Nana nga moto azoboma nga lokola Cardozo aza te. Nani aza d'accord na nga? Moto azoboma nga lokola Cardozo, nazoyebisa bino, aza te. Cardozo, tala baprière azosala. Cardozo, ndako sali te, 22 heures ye azotala na ye bafilm, chambre sali te, mobali akovanda wapi? Yango wana balobi c'est compliqué, c'est compliqué avec le genre, c'est compliqué. Boya ebele, boya ebele, bamoura théâtre, boya ebele, babakuku, badasashu, toconsommer film na biso, topartage. Premier épisode na biso ekomi déjà na 74 K, deuxième épisode na biso eza na 39 K. Toya, toya, topartage, tosabonner massivement, surtout topartage film na biso les abakouk. Tolala te, tomatisa mouvement, film etalama, tokokisa ba 100 K na premier épisode. Bosotaka bapibi te, tolingaka bino ya mingi, bokontinue kosabonner massive.